Voilà, ngai lona oloba film eza nanu oyo te koleka, je crois ezalaki 7e 7e épisode, voilà. Donc eloko ngai na kosenga kaka na bato bokota na Bellevue Télévision, ata banungunungu eza, ma mère okoma kaka. Voilà. Eh, wana soda. Po ibutu atanga koma mibali ne abimaka te, ana problème na Bellevue. Tekameko maintenant, volume, volume na se. Volume na se. Bellevue calcula yo te, nzela yo leka, Bellevue leka te. Ata soki Bellevue bazwa ye pa 10 personnes, mais Bellevue te moto akitiselaka Ernest Coupe mpo tia Bellevue mbanda na yo te. Bellevue te moto bosalaka neti bombanda. Suzi aza na sa mabele oyo moko olobi mbanda na ngai ezalaki Suzi aza na sa mabele. Bolamuse nasenga ye pardon. Donc Bellevue aza lokola naomela ndambo na ye, mais ya ye naomela nyonso, parce que eza eloko na nga. Ntango nazoyepa ndeko na nga moko mpo nga moko déjà nde na boye na groupe La Faveur, déjà bafinance nga déjà na Bellevue TV. Film mpe kala mingi te boolanda ngo na Bellevue TV. En tout cas kitoko, Nzambe azala na ye. Et puis Kandi la patrona. Bellevue abimi champion e oye bisengo oya ye oye bisengo etoke nango. Teresa zonga nango moto alokuta. Tala ndenge osambwe, bavideo ebimi, okomisa Bellevue, abenga Bellevue la patrona. Voilà. Neti nauti tournage na Bela, salaire apesi ngai, ngai mona bi oh Bela. Tournage wapi? Na Bellevue TV, Kandi la patrona. D'accord. Na recherche. Likambo na video. Yaya. Video. Nayebi yango te. Voilà. Ya bonzi bonziana, ntango azokende na nsina wana, baniva aza na classe, akotanga nanu peso physique. Yebisa biso dati ibenga bano peso physique ya mat cours ni ibenga bano peso na stade wana. Mwana okolela masumu na yo, naboyi yo simba Bellevue na nzoto, maboko na yo matondi makila. Alobi Bellevue aza minu na ye. Makila ya motema nanga. Ozokisi ah minu na yo, makila ya minu na yo. Olobi Bellevue aza makila minu na yo. Soki obwaki soi, ndambo etikalaka, fo mela katala esi obenga Bellevue la patrona te. Dati na bana miso yo nsima. Dati oza mwana, soki tobi to surcharge yo, mwana okosala na AVC. Koti boza ebele, bakende ofuta cercueil ya papa, ozokata cercueil ya papa ko okende ofuta niongo ya cercueil ya papa. Jusqu'à présent na bofuti te, boza na te ya niongo, mais boza na TV mpo finga Marina Laba. Moto akoki kosomba eloko, futa yo mpe niongo ya cercueil ya tata na yo. Ale bosimba biki na pape, bobanda okoma. Voilà. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Voilà, c'est le temps Lembeli piqué par machette. Et yo, y a quoi là-bas? Non, bendo misu nzoto bima transparent. Merci à nos abonnés, très chers fidèles internautes Balandia. Teka Sperfi officiel, pourquoi pas na famille Bota News, pourquoi pas na Urgence Télévision, GI Télévision pesa wana Bianca Zanga mwana suka famille Bota pe eza wana. Donc moi votre humble serviteur Teka Sperfi maestro mwana ba maman les choux de tout le monde du monde entier. Ndeka na yebisa bino que les boulots m'obligent, les boulots m'appellent d'aller même au fin photo kendaka. Merci pour la fidélité bozo la biso parce que bozo s'abonner massivement na ba chaîne na biso. Balobi je suis Goma, je suis Bellevue Kandi. Babi Bellevue Kandi ou rien. Voilà, so bango tolati Vares ya Congo boye, peu importe polaki lobi mais par rapport ya Goma toujours. Tokolela na bandeko ya Goma, tokolela na ba Congolais oyo baza na Goma. Voilà, là ba le boulot m'oblige, le boulot m'appelle d'aller même au fin vote kendaka. Merci pour la fidélité oyo bozolakisa biso. Babi lelo oyo toza na ba voice oyo tokoyokisa bino, bokoyoka yango vraiment ezosala vraiment insalité, manque à respect, tina kofinga, tina koloba. Voilà, na baki na ofanda nga moko te. Nayambaki Bianca, Bianca panzaki nteke lelo pe par rapport à ba voice oyo nabaki Bianca foya po tosola na ye vraiment Ibutu. Oui, si réellement atangi ba kombo ya mibali ya Theresia, lelo oyo tobike Bianca zanga patanga kombo, oui, c'est bien. Lelo pourquoi kotinda voice oyo ko insulter mutu jusqu'à cette point. Voilà. Ce caméraman nanga ensemble font nanga plateau. Merci beaucoup Mika Malunzi derrière la caméra. Pourquoi pas na Exode Mikebi derrière la caméra. Bianca Zanga, bonjour. Hey! Ibelele! Bonne santé. Famille Bota, oye! Oye, oye, oye. Voilà. Pour de l'écriture. En tout cas, vraiment, santé tous pépélé à Mbetolo, donc, na rythme à Congo, malgré tout, ndeko na biso ya na Est kuna, en tout cas, Nzamba pesa bino kimia. Et puis, merci beaucoup à notre équipe Léopard. En tout cas, merci à nos joueurs na biso parce que boza mibali, boza belombe. Hein, ba équipe oyo toyebaki ya minene. Na première tour dasi ba kenda. Mais le pas comme si plutôt tina demi-finale. En tout cas, merci Nzamba Lola Pambola bino Pambola mabota na bino vraiment. C'est grâce à vous de Léopard Soussou tozongi na sentiment au CPTK to sepela kala. Vraiment. Tobima na prince tobeta mifinu kala. Vraiment. Tomonaka baninga nde basepelaka. Nga tellement nazalaki na nga madrilène. Tango Cristiano pa kalongwe ne lisusu na Stress komota ebakisami. nakende Juve. Ah, natikala kama topola tosala bo nakomeka moto. Mais tango nazongi na mosu Simba. Esepeli Simba. Léopard. En tout cas Léopard. Ah. Voilà. Simba bato bayoka nzoyo ya président Lombe pamba. Non, ça, ouais, président Lombe, président Simba. Voilà, merci beaucoup na Poutine de l'écriture à Bellevue Télévision. Merci à Dongo Lessa Nzamba Versas, merci à Odette Lessa, maman na Lesline, merci na Mifi Lessa motema ya papi, merci na Irène Kialuta motema Richard, Nadine Kialuta et pourquoi pas Karine Zanga, Patricia Branco, Agence Ezamoko, Adage Lubanja de Turquie Luanda, Luanda, Turquie, Turquie, Paris, et puis Rose Mengi et mon Kazawana vraiment, Jocelyne Kialuta, le roi célèbre Christian Goma. Teka vraiment on est ensemble, bah, question à yo et puis Biyano Yangai. La grande H, Maman Sakina, je te salue à passant. La maman chérie à moi aussi, je te salue à passant. Niclette Douma. Niclette Douma, je te Mamita salue. Douma. Mamita Douma, je te salue. Yulu Douma. Yulu Douma, je te salue. Base, la famille Bota Londres, na Pessi Bino Mambo, te place Bozali. 100% famille 100% Bota famille Bota TikTok. TikTok. En tout cas, on est Là, ensemble. Namoni, bande de Belle, Namoni, NK. NK. Nadkin. Nadkin. Namoni, bah, Pamela, Pamela. Mamou des trois, donc, bah, Mamou tout. des trois, donc, bino tout Voilà, kuna. Tolela Bino, il y a On est de trop, cœur donc, avec on est de vous. cœur déjà, toujours avec vous. Voilà, on est là toujours, bien Kazanga, tout côté na Mouzouna, Likamou na biso. Mais toi, avant tout côté na Mouzouna, Likamou, j'espère que autant la film, peu importe moi, bah, Makambo et mais film dans les bons. Ah, voilà, ngelo na oloba film eza nanu, oyo te koleka, je crois, ezalaki septième, Septième, huitième huitième épisode épisode, ekotaki. voilà. Yeah. Donc, eloko nga na kosenga kaka na bato, mokota na Bellevue Télévision. Ata banungunungu eza, ma mère okoma kaka. Voilà. Eh, wana soda, eh. Bawani soldat, eh? Soldat. Ah, te, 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 Mais te, soldat, te. soldat, on s'en Eh, fout, hein. bon, nayebi. Ah, maréchal. Voilà. Non, eh. Mère, wa maréchal la ba comédien. Obi na bato mosusu oza na nerf solidité. Teka. Obi ke okola na hôpital. Mani ke kutu bazuka visa pamba ye wana. Mbango na hôpital ba mai, ba tension, ba nini. Siko mutu ba banda ofinga 2015 jusqu'à présent 2024. Ça fait combien d'années? Voilà. Ba finga ke mais elle est toujours. Elle est toujours Bellevue Kandi. Asala toujours makambo ya minene. En tout cas, bravo Poutine, bravo. Donc bokota na te, bokota na Bellevue Télévision, bokende otala film, vraiment bozala dessus te. Mariage civil, yango wana 8e épisode na biso vraiment bokota borata yango te lelo na 15h30 toza sous 16h te mhm. parce que bainfiltre mpe bakóma na 16h30 biso sikoyo tellement toya mayele mingi tobeta shita nsima tozonga na 15h30 en tout cas bokota bozala desi te voilà bokota bokozala desi te ndenge atuta toloke likolo ezalaka na libaku te me mokolo akutanaka na libanga nda comprendaki likolo eza na libaku mm. karama bekoti bafumbale misu batiki baposo pilipili na tomate elataka varese moko mais jamais ebeti ekipe moko migra malunzi euh, exode mike biso boza nanga ensemble bomeka kobalancele biso euh, video oyo ya mama therese ya ndenge andima bellevue kandi la patrona ke aza patrona bellevue kandi aza na makambo tu ndenge andima peu importe ya kowanga na ye so boza ensemble nanga bobalancele nga mpe tozonga na plateau na biso Bellevue Kandi la patronne. Tant moto ko aleki na ngai ndeko na ngai mpangi na ngai ya makila biso baluba tobenga yango mashi ya momenu abimisi eloko na ye bo mashi ya momenu ça veut dire nabwakaka nyonso tu te omoi makila ezalaka na minu soki obwaki makila oyo ya minu voilà namelaka ndambo donc Bellevue aza lokola naomela ndambo na ye mais ya ye naomela nyonso parce que eza eloko na nga ntango nazoye pa ndeko na nga moko mpo nga moko déjà nde na boye na groupe la faveur déjà ba financer nga déjà na Bellevue TV mm -hmm. film pe kala mingi te boolanda ngo na Bellevue TV en tout cas kitoko nzambe azala na ye et puis Kandi la patrona mm -hmm. neti nauti tournage na Bella mm -hmm. salaire apesi ngai nga mona bi oh Bella tournage wapi na Bellevue TV Kandi okay. la patrona d'accord eh bao baluka biso tokabone baza baza na problème donc wana mwana tata na nga mama na nga maboke mm. donc ozala mwa mpasi mpona uti mpenza kotourne kutu na kati ya ndako ya bellevue donc nanga na ntango osala ye mabe te mm. ah, ok donc mwa moke na kamwe kutu ozalaki na ronel nafungola enveloppe nga oh, salaire emata mm. azon oyo oh, nana salaire emataka na combien te eza secret salaire kuna bozwa ba 40 dollars nde toyoka nde balobi pa jérémi alongwe parce que 40 dollars te bon jérémi nayebi te mm. merci beaucoup na baréalisateur nanga mpona image balancele biso olandi image ya mama thérésia la façon dont ou akumisa belle vie aloba osengeli aloba mais lelo oyo aleki na télévision alobi ke ye abenga jamais bellevue la patron bellevue abimi champion e oye bisengo oya ye oye bisengo etoke nango teresa zonga nango moto alokuta tala ndenge osambwe bavideo ebimi okumisa bellevue abenga bellevue la patrona voilà yaya akevanda kuna epa ma chérie mon frère abi jamais nga nakobenge nakobenge la patrona te okay. nabenga yo la patrona te bazongisa mpe trois fois mm -hmm. nabenga ye la patrona te mm. ye balobi olobi nabenga ye la patrona te olobi nabenga ye la patrona te teresa obenga bevi la patrona obenga bevi la patrona obenga bevi la patrona ayaya Eh, eh. zonga kaka na plateau wana lisusu place okendaki koboya mm. kende koyebisa sikoyo ke yaya nasalaki erreur nzoka nabengaka na ngai la patrona voilà. ah, yaya en tout cas moto aluki en tout cas famille boto bamakasi na recherche likambo na video yaya video yosakanaka voilà. quand tu parles beaucoup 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 attention hein? Uh-huh. il y a des gens qui, qui dongolent comme ça voilà. elle a dit quoi elle a fait comment tu vois mère Sony okay. obi mère soki aye lisobi aza nzunzu eh? mais akoya yaya soki aye nga mpe na koya po alobaki soki botangi koma mibali na ye ye akoya yaya ye abeti otanga ata mobali ne moko ok abeta mobali moko nga soki nakomi na nga ata 3 ata 4 ata 5 5 ata 6 bakomi 6 oh yaya ozomona ntango yo ozolinga oloba eloko moko boye mpo oridiculize bato yango président elombe atuni ntango olinga osombela mwana no lipa estce lipa wana osali yango osombeli mwana no na propre effort na yo voilà. to ofingi motu moko boye to oluki okosela moninga makambo mpo ozwa mbongo to bafuta mbongo moko mpo ridiculize moninga obebisa réputation moninga mpo yo olesa bana na yo voilà. yo kalikila yango te ye atambola malamu na ngola soki belva asalaka buzoba na kimpese ebongo ye kindumba oyo asala na lwanda tosola na bato pembe okay. oyo ye asala ya bosoto na lwanda nani avandi na kiti mpo atangela ye mabunga na ye eza kaka bacollègue ne moko ya théâtre bato baope biso ba eh, eh. na eh, na lwanda kuna tika tobandaki kobombana eh, so tomoneka eh, moto eh. me ya bellevue tana alingi akobetela yango tangwa okay. Ezalaka te teka. Bellevue asali ye nini? Bellevue asali ye nini? Mère, biso totanga mibali na yo. Nga na otanga bango na banda. Bozwa eh na bosani papi na biki na ngai. Mais Nadine Duma Duma aza wana. Eh. Patricia Patricia Branco. Branco. Eh, Patricia Branco. Azo biki. Niklas Duma. Eh. Mamita Duma. Eh. Yuyu Duma. Eh. La mama chera mwasi. Eh, la grande H. Mama, Mama Sakina, Sakina. Ale bosimba biki na papi bobanda okoma. Voilà. 100% famille libota bozwa biki. Muta liboso. Voilà. Ernest Tumba. Olobi? Bokoma. Olobi? Ernest Tumba. Olobi? Ernest Tumba. OK. Bokoma ye. Muta mibale chapelet. Olobi? Chapelet. Nini? Chapelet. OK. Bokoma ye mopanzi. Moto ya misato abebisa libala ya bato ya mami la chati. Nani? Katala esoyo banolo la président Caleb te. Nini? Katala esoyo la président Caleb te. Oh. Katala esoyo la président Caleb te. OK. Moto ya misato. 4. Ah, moto ya 4. Fashe Kalombo. Oh, nini? Fashe Kalombo. Fashe Kalombo. Katala esoyo oyebi bango te. OK. Ozomona. Ntango yo ozongo ya. Yo mo réputation pourrie. OK. Réputation ya kobeba mal appris. Réputation vraiment nayebi te. Mais ozoya na TV po finga moninga. Po oyebaki makambo ya moninga, azwaka oyo yaya, yo mpe ozwaka eleki, bobetanaka masolo, asengaka oyo soi-disant elamba, asengaka oyo soi-disant chaînette, asengaka oyo soi-disant eloko ya litoyi, asengaka oyo nini yango, il faut ya na bosoto ya moninga oyo eleka des années des années. Teka. Ndenge ya lobi nazala lesbienne ke azwa bapasha. Okay. Natangeli oyo moko boye teka. Vas-y. Ozomona moto akozala lesbienne peut-être akosango na sans voûtement. OK. Abike ndeza ba misu na sa déception moko boye. Voilà. Eh, mais tant ako comprendre afandi nzamba essuyer ye. Nzamba pesi ye identité sika. Voilà. Asenga bolimbisi. Voilà. Nzambe peut-être na saki makambo wana misu na sa ignorance, sentiment, envoûtement. Papa limbisanga lelo na ko comprendre que na tambusa ifi na nga Na mabe. Voilà. Nzambe azwaka elamba pembe te, apangusaka mpinzoli te. Apangusi. Apangusi. Apangusaka Bellevue makolo poussière te. Apangusi. Apangusi. Azwi ya ye los esika Bellevue abimela. Apesi Bellevue te. Apesi. Apesi. Voilà. Sikoyo yo okende okutana na moto atrikele o match. Obiki mobali no moko oyokele o mawa. OK. Atali abi te. Mwasi na ngai oki mpasi natika ye. Yaya, yo okende opesa teka mama mokolo bongo. Apesa yo 200 $. Yaya, okolia kitoko mpo ebika elobi nango mère abengo lisusu. OK. Teka, okovandisa mère pengama na nganadi. Oh. Nga noloba na yo te. Teka, mère akovandela perma na nganadi, ma asilisaki eluka mai ya moto, asilisaki eluka ba glace. Aotuna bi ata papa na bana asalanga boye te. Aluki avandela te. Teka na oloba na yo. Mais akomi ata 2 semaines. Tia mon bébé. Eh, akomi so obengi ye boye te, lelo te na bengo lobi. Nazoki. Eh, Nazoki. na pema na nzoto ezonga. Nazoki. Teka na oloba na yo, ba aventure te. Na mboko pasi Tango eza. oui, tango oza na TV yo responsable ya mokolo ndeti yo. Ok. Oza kondima ke nga na mama ba pasha. Voilà. Oza ko s'attendre nini? Voilà. Na biso pe faut tokota na recherche. Toluka. Ozomona, nga tango na koti na recherche na beti Google, pam, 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 ba photo na ye. Ernest Tumba ebimi. Ok. Eh, mère onda leka boye. Pa, chapela bimi. Oh, maman asala mabe. Voilà. Ozomona, mais tango yo azolinga aloba, po ya sika Bellevue eza te. Voilà. Batanga Bellevue abima na Caleb toyebi. Bellevue abima na papa Le toyebi. Abima na papa Masumu toyebi. Bellevue abima na Pierrot toyebi. Abima na Omar toyebi. Abima na Sudiata toyebi. Abima na Omar toyebi. Abima moto nyonso to bakoyela so komba Bellevue. Tondimi. Tondimi. Toyebi. Ok. Bellevue azala lesbienne, mwasi avia, mobali Tondimi. Aida tondimi. Ok. Abunisa Marina Laba na Sylvie Tondimi. tondimi. Eloko ya sika eza te ya spécial. Voilà. Mais ye na plateau comité Ernest Tumba wana petit nanga petit na Christian Coupé. Asimbi mire. Oh, asimbi so mire. Oh chapelet chapelet eh wa ba petit ba petit ndenge nini petit azo yoko makasi bongo. Apo soki yo koloba nini ke non nga naza boye nga naza bien éduqué to nga réputation eza bien. Réputation eza bien bana na efomi bakozwa bango na kiti likola turbo. Ozomona yaya kokosanaka te te kamwe na vie oyo, omoni neti nga mpe nayaka boye. Eza na bato mosusu bakota da baluka ba matière ya famille na ngai. Voilà. Bayeba nga nde nafingaka bato boye. Nde nayaka kobeta babordure boye, fo baluka famille na ngai eza ndenge nini. Voilà. Nauti na famille nini, famille na ngai eza ndenge siko. Malheureusement na Kinshasa na ngai mo mwana mwasi. Okay. Na oza na nini te, po soki obeti na dikelo aza nini États-Unis, obeti Irene Kelo aza na États-Unis, obeti Seli Nzanga aza nini na Poto, obeti Karine Nzanga aza na Poto, oluki Mifiles aza na Poto, oluki obeti yaya Patricia Branco aza na Poto. Na Kinshasa na nga moko mwana mwasi, po okolukela nga mutu to olukela nga leki, olukela nga yaya. Okay. Aza te. Voilà. Na nga moko ozomona no na fie po place bokangela nga kati eza te, nga moko réputation ebonga ebonga te na nga moko. Okay. Na nga leki to koleka nze ete leki ne ye wana aza na ye te. Merci beaucoup. Tozalaka toujours na makambo ya Thérésia. Tona voice mo awa, tomeka koyoka yango comme ça, omeka kojuge voice oyo. Bellevie Kandi asala Thérésia nini? Voilà, wana abengi Ibutu, hein? Mpo Ibutu atanga koma mobali ne abimaka TV, ana problème na Bellevie. Teka miko maintenant, volume na se. Volume na se. Des fois tu ba micro vraiment bien te, nde ezoyokana te, teka. Ekoyokana. Ah. Nga na obanga su moto omoni bateatre tosaki ya kala, moto alobi notali na miso nga na asu bongo te, na obima te, nalobela motu nga naloba likambo na omona yo ndenge oza wana. Bafingaka nani, Omar alobaka na ye kaka ke oza dessin animé, okufi te, omemango partout, omemango tina baémission ebo baofinga nga na bana na ngai, navaa na baba mpo bino bevi alesaka bino, bokeba. Olanda? Nga si natangela koma mobali na oyoka ngo te. Nga loka Bellevue na bino ndumba partout partout, boakende bolesbi, akende pa mibali. Nga nakwa ye bodefendre motu, bobiki ana mabe, me bodefendre yango. Nasi natangela koma mobali na ngai butu, so tokutani oyebisa nga koma mobali yango. Siko tobanda osala bongo, bolobi na nga mabe, nga bino tokutani, so tobunda tobundi, otange nga koma mobali yango, bolakisi nga mobali yango na famille na ye. Bosaka na bato te, oyoki, imbécile. J'espère kolandi voice. Afingi imbécile Ibutu, imbécile. Nayoki Yoka Ibutu voice imbécile. wana bien. Merci beaucoup bacaméraman na biso, boza na temps ya koyoka voice. Tiani toi mama. Nazoluka ngo ti yango. Ah. Oh. Yo na tieli yo voice oyo, yoka voice oyo. Ah, nga mama. nayoki yango te, nga kuna komi na voice ya bato ya ibele. Yo ndenge oza wana, bafingaka nani, Omar alobaka na ye kaka ke oza dessin animé, okufi te, omemango partout, omemango tina émission ebo baofinga nga na bana na ngai, navaa na baba mpo bino bevi alesaka bino, bokeba na bino. Nga si natangela koma mobali na nga loka Bellevue na bino ndumba partout partout, boakende bolesbi, akende pa mibali. Nga nakwa ye bodefendre motu, bobika ana mabe, me bodefendre yango. Nasi natangela koma mobali na ngai, so tokutani oyebisa nga koma mobali yango. Siko tobanda osala bongo, bolobi na nga mabe, nga bino tokutani, tobunda tobundi, otange nga koma mobali yango, bolakisi nga mobali yango na famille. Osaka na bato te. Olandi voice. Ye, molimo. Ouh, eh, mais eh, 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 yango Bellevue asala yo nini? Bellevue asala yo nini? Oza na problème nini na Bellevue? Bellevue akalkila yo te, nzela yo leka, Bellevue aleka te. Ata soki Bellevue bazwa ye pa 10 personnes, mais Bellevue te moto akitiselaka Ernest Coupe mpo tia Bellevue mbanda na yo te. Bellevue te moto bosalaka neti bombanda. Suzi aza na sa mabele oyo yo moko olobi mbanda na ngai ezalaki Suzi aza na sa mabele, bolamuse nasenga ye pardon. Oso ozwa da géri ye wana, otie na ndako ti problème nini na nani? Ntango Ibutu aleki na TV, est ce que Bellevue moto atindi Ibutu? Bellevue moto abi na Ibutu ke Ibutu sala émission? Soki Bellevue afutaka biso mbongo, wi, na ndimi, naliaka, Bellevue afutaka nga. Ebongo yo mama mokolo ngulu masa, sila azofuta yo ti bapropos oyo yo koloba, sila afuti yo mbongo ndenge biso Bellevue afutaka biso, ndenge yo mpe sila afutaka mbongo, leka te befinga Bellevue to bajanelo biso nyonso. Yo biso biso Belva kanga bambwa na ye. Oui, biso ta bambwa. Mais yo oza ngulu ya Sila. Tando ozokota na potopoto ozobaluka. Bafinga bana te po ani. Ntango yo ozokota na vie privée ya Bellevue, oyebi yango te ke bakota. Teka, il faut ayebisa biso problème nini oyo aza yango na Bellevue. Okay. Teka likambo mosusu tolekisa yango inaperçu te. Okay. Mpo oyo Bellevue ayebi no eloko te. Bellevue ayebi te ke ye na, na mama wana mokolo oyo elongi migu akoyi elongi akoyi elongi mafuta boye to ndenge na ye nabaki na bango na plateau naza elongi sec sans poudre tampo eza te. Okay. Bango nyonso to baye elongi mafuta baoya te. Kobanda na ye moko numero 1 na bango mama muteke sila soso akoya te. Ozwi Thérèse elongi migu tala na matanga Suzy bantu bato baotuna i bana bana bazokamwa i ça c'est maman te ah non c'est pas elle nzoka ye. Okay. Ozomona elongi migu cancer nga boye elongi mafuta problème nini yo mama wa mokolo mama koko na belle vie bika mosusu bamona yango boye te. Il faut tokende ovandisa yango pasteur de la foi. Pasteur de la foi, il faut avanda ayebisa biso mama ya mokolo oyo alingi nini na belle vie. Oh, naza na problème na belle vie. Problème ya belle vie nini? Wana posa belle vie akufa. Oza ndoki ndenge okotya Suzy Bantu na mutu. Yaya, yo lobi belle vie abali bala nkuku. Oyo yo ya pilonli mokili mobimba eyebi eza wapi. Po otya Géri na ndako moto ya génération na yo te. Géri yango mpe ipare akwangaka su maa moteke. Olobi? Eh, akwanga mpe maa moteke ti. Eh, kasi yo mpe su mobala maa moteke ti. Okay. Géri oza makasi eh. Yo na akwanga su maa moteke. Theresia, yo lobi Sila parcours ne ezala bien, Sila sa mobulu te. Ntango Sila azokɔta boulevard Bellevue otanga. Est-ce que Bellevue moto atinda Sila bozi azwaka ye? Bellevue moto atindaka bino, atindaka Sila, Emelia, Elias azwa ye? Est-ce que Bellevue moto atindaka bino Madilo azwa ye? Soki tosalaka pa attention te tofongola misu te, ba Pepe Ndombe, ba, ba, ba Pepe naoloba na yo ba Pepe Ndombe, ba Joski Kiambukuta, ba Juna Mumbafu, ba Dominique Mambwa, ba Ndokolosi, bango tu balinga baleka na nzela yaya. Siko kindumba wana Thérèse ayebi yango te. Voilà. Ya bonzi bonzi yana. Ntango azokende na sina, wana Bellevue aza na classe. Akotanga nanu. Sila bakopasole pa bozi. Soki alongwe pa bozi ake pe Emelia. Mais ayebaki te ke BBC Nzongo. Azalaki pire sœur na ye, mwasi Emelia. Ye pe il paraît-il, mama Bia aza camarade ya mama na bango. Tala niveau. Mama Bia bano yena papa Madilo epa na bango. Bia tobota na yo bana vraiment ndenge nalingaki ezalaki mokano ya bakoko à toi qui pense. Ah Nzambe papa Madilo. Nga nalingi yo boni okomi kopesa nga pasali. Ah papa. Yaya otika nga na pasi mawa. Moloma mokili eloba opimela sila succès. Banda akoma makolo mikie bato ya mokili bakoma koseka ye po toza tai moko yaya. Bomama na yo ya miso Theresia okolela masumu na yo. Naboyi yo simba Bellevue na nzoto. Maboko na yo matondi makila. Alobi Bellevue aza minu na ye. Makila ya motema na ngai ozokisi. Ah, minu na yo. Makila ya minu na yo. Olobi Bellevue aza makila minu na yo. Voilà. Soki obwaki soyi ndambo etikalaka fo mela. Katala esi obenga Bellevue la patrona te. Okay. Mama, identité pourrie. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup, Bianca Zanga, moi, Nasuka Family. Bota, Bianca Zanga, Olandi, j'espère que Olandi, Bolokoko, Olandi, fille, Bengaka, Yagola, la façon dont on va traiter Marina là-bas, oh, toi, bibi, surtout Marina là-bas, très intelligente. Marina là-bas, la tête bien faite. D'après Yoko, j'ai pour na ba fille, on a mis ba finga Marina là-bas. Bolokoko, des fois, boya la kabela boya. Bolonga, moi, ba robe, bolata ki wana, bolata yango sous te, wana ba torchon. Ok. Boluka bilamba kitoko boye na tebe mpona kofingela Marina Laba. Marina Laba kozala na baleki ya bandumba te lokwa bino. Yo bolokoko bapasoli yo kuna na orchestre Ferre Gola. Ferre ovanda tali abi non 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 non. Orchestre eke na okufa. Mm. Fally azobeta nga mingi. Likwa mutakala mwano. Longwa. Longwa pembeni na nga longwa abengani yo. Mwasa soni. Cercueil ya tata na bino akufi bokofuta yango te. Yo olobi boza ka 14 bolokoko ti. Boza ebele. Bokende kofuta cercueil ya papa. Ozoka ata cercueil ya papa ko. Bokende kofuta niongo ya cercueil ya papa jusqu'à présent na bofuti te. Boza na te ya niongo. Mais boza na TV po finga Marina Laba. Moto akoki kosomba eloko futa yo pe niongo ya cercueil ya tata na yo. Yo ya gola yaka zwa kiti vanda yo d'abord noza boza moto ya mampala moto ya soif osala madusu na porte ya bahotel na porte ya bachambre na bino mpo okengelaka bato okoma yo moko ozwi ka njete so omoni bato bakoti na chambre yo boke na koma ozwi njete okotalaka bato okotalaka bato ti omimionami omimionami na suka omilembeli omivandisi na mabele mwasa solo tala robe olati oyo nde bamama bakataka matungulu na 5 heures na zikida moye nango na tv likolo nango ozwi elasiki bakangelaka mbongo bende lisuki tala mwasa pasi oyo movai nango na tv mpo finga marina laba mwasi oyo aleki yo na elamba aleki yo na talon aleki yo na caleçon aleki yo na gout marina euh, basali marina nde basala yo te yo Marina bimi na bato te lokola yo ndenge obima na bato yo mama na bapauvre kapi kapinga benga na point mpo okomisa 4 miri hotel ti afandi abi non cette fille est mauvaise sort abengani yo na 4 miri mpo kindumba salite eleki ozokalikile te heure nini akozala na mobali mwasi aposa omelaka tiribo fo bakata yo bakozwa ntina bamatanga ozokela yango te mabe te oya ovanda ofinga moto lokola marina laba okomela masanga na tv en plein air ya bato vraiment c'est ridicule hein? boseka te na bandako ntango tooloba boye toolobaka te mpo bosekaka toloba chose vraie parce que mwasi atomelaka masanga na miso ya bato fait semblant c'est comme si ondire ke ngai naza boye na mosantu ngai namelaka masanga te na ndenge ya solo namelaka sucre te namelaka masanga te c'est rare so nameli sucre c'est rare beaucoup plus mai mais jamais soki omoni ngai naye koloba boye seke batumboli bellevue nde na ye sans quoi boye moto afingi na ye neti mama nicole ebakata ayeli ne bellevue te nakoyele ndenge nini mhm. mama na biso eh, marie hélène ayeli ne bellevue te mama kalunga mama na biso de la paix est ce que omoni ayeli nakoyele mpo ya nini mais motu lokola therese ayeli bellevue ah, ifona tokomatana na nzoto tokoyeba na banimero ya soutien ye alobi na ibutu alobi ibutu belve afutaka ye nani vraimen ezofundaka esila afutaka ye te ye moto osila afutaka ye mpo ovandi boye belve afinga yo te belve aleka nano na tv te aloba likambo moko mabe mpo na yo nanu te belve atikala koloba te eloko moko te ya yo ya mabe teka okoki kozala ata na maximum ya, ya mutu wana te mm -hmm. obenga ye mpe la patrona azwa mpe enveloppe apesa yo yo moko yo moko mpo okomisa yango apesi nga 5000 atourne filme moye na tv mpo ignore motu wana teka toseka mpo toloba bato bato baoseka mais toloba chose vraie okay. oyo lelo nde eza boye belvi soki abi alala tolo na she Pasteur de la foi alakisaka biso ba prière mpo ngai naza boye nalandaka prière ya whatsapp ya groupe ya, ya, ya de la foi avant nalala 0 heure mm. alakisaka biso ba prière ya combat koma moto asali yo mabe oyo yo oza, oza innocente oyebi mabe te lalelela to lela bavi bato ebele bakosala ba avc okay. naoloba na yo avant de maye ma akwei merci beaucoup olandaki euh, miss lolo ngulu masa nayoki ye te natali ye te vraiment mambutu alobi concernant bellevue kandi eh, parti moko natalaki natalaki émission moko asalaki à propos ya ya mwana eh, nani ya dati na bana miso yo nsima dati oza mwana soki toyebi to surcharge yo mwana okosala na avc mwana okotambola mpe boye batuti yo mais tolakisa oka biso nous sommes des chrétiens. Na vie dati moto apesi yo ata kopo ya mai et surtout moto asombeli yo bic teka mpo epesi yo mayele. Moto aparticipe, moto aparticipe na avenir na yo teka. Ozomona mwana parcours na eza mabe eh? Teka nga nakɔtaka na recherche ya moto eh? Nakoti na parcours ya mwana wana, naoki soni. Mwana wana aza mwana mosamba, nakende koluka ntina mosamba. Dati éducation pourrie ayokisa papa na bango soni ti papa bango akotisa mabele. Mais Belva lava ye obike mwana na bandoki stade de martyr yoko sportif te. Flora Ibenga no peso physique yebisa biso dati Ibenga bano peso physique ya mat cours ni Ibenga bano peso na stade wana. Mwana omoni ke makambo no nga nayebi dati nga nakɔtaka na source pourtant naokende prison, naokende nga biya wi soki ma likambo natutaki yango ememi nga prison. Yango natuni yo dati yo na martyr na lokali 15 na douche ya bajoueur obanda osani ntango ozoya ofinga mutu dati yebaka olekaka nga mpe naleki kaka naozela yo tellement olobi oyo osala susu deuxième émission. Dati yaka bailonga sadam baotanga mawe bambala mbuta kuta kenda na poto bafoye na bango ebeba na oya mpo nga nabangaka te dati nga vraiment na oya omoki ntioka so akoti na ndako po abima ezalaka mpasi ata bolukeli nga baincertitude nde nini soki eza makasi te nazaka wana. Ozomona mwana na dati atelemi bakole ye azoloba ni je dis un grand merci à tata Bellevue, c'est grâce à eux nde bakole nga. Ozomona na canal na ye nde bakole nga. Tata merci, nzambe apambola yo. Toke matanga batata basila na, na nini na, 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 na Gombe kuna na bosani na clinique linoise. Toke kuna na matanga nga nakomi en retard na masina mutuka dati aba aloba nga ya Bianca mutu abakiseli nga mbongo ya mutuka oyo atieli nga réservoir nini réservoir eh? Réservoir réservoir plein. Tata Bellevue mpona nini mwana mabe boye Bellevue kondo na biso dadi aleki ata ba 2 semaines. Bellevue aketala bana abina bazalaki papa Omar papa Alain bavandi oyo nde na bato misusu abi biloko yango tobongisaki mama koka badati azwa biloko na esengo azosepela balobi maloba likolo ya Bellevue dati yo moto oko opesa Bellevue olelisi Bellevue apanza na telefone dati mwana oyo naoloba bino teka bokanga loto le 8 le 8 février naolobisa bino mwana oyo dati tofundi epa Nzambe. Tofunde epa moto ya mokili te. Yaya orpheline de père et de mère azo compatible mawa na yo mpe orpheline. Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.